ndako na biso. Tovandaka oyo ya ba mama ezali na campagne oyo pe tozwaki ka mwa nani na biso bankamba na biso yango tozoko yita mpona Nzambe ezala kaka ndenge bilanga na nga nde yango oyo yango ebandi kuna yeye manyoko yango oyo bawandu ezali yango oyo ndenge tozokomona yango kasi bilanga yango oyo te kuna na banzete wana bozomona yango kaka kasi tala matiti oyo bozomona tala niveau manioko komi kasi matiti oyo ekoki kokola boye te esengeli matiti oyo elongwa nga moko na okoka te ekosenga nazwa bato nzoka bato oyo nakozwa ekosenga nafuta bango nga moto mosala te kope te siombongo na kofuta bato oyo me bino soki bwapuyenga nakanisi lelo nakoluka po oyo parfois lobi nakoluka po oyo te mpona nini soki bwapuyenga sinazwi pa me soki bwapuyenga te mosala oyo soki ekufeli ezala tata Nzambe nanganisi ya kosepela te tala matiti donc bandeko naluka mpenza apui nazoluka apui bilanga mpenza yango oyo nyonso ndenge bomoni yango nakomi kutu na suka te bilanga yango wana kasi matiti ezoluka matiti oyo nyonso basarcle yango alors natia elikya epai na bino ete bokapuyenga mpo nga moko nakoki kokoka kosarcle 2 hectare te nakokoka te merci